ezali bana ya Congo, bana ya tata moko, bana ya mama moko. Ekolo na biso nini? Tata na biso nani? Mama na biso nani? Bandeko na ngai, eloko ya liboso. Bozali bana ya discipline tokani na likolo maboye ya liboso mpona kobanda na kosenga nzambe mokonzi na kosenga ye melesi mingi na kopesa bakongolesi nyonso na bakongole melesi mingi betela bango mabako okongo ya padese. Au Congo, il n'y a pas de l'Ouest. Au Congo, il n'y a pas de Nord, pas de Sud. Les Aboyetés. Nzambe a battu la Congo. Bandeko na biso ya Beni. Bandeko ya Butembo. Et loko oyo ezali na biso awa. Ezali oyo tobengi cohésion nationale. Mwana oyo ezali na Bunia. Kuna na extrême nord-est ya Congo. Na oyo azali na mwamba. Basangani balobi tozali bana ya mboka moko. Esengo to esengo te. Bandeko na ngai. Tosali makasi tokomi na élection. Élection esalami. Bomoni nungu nungu batie biso. Mais peuple a bravé Bouzo Banyozoana. Tozali kozala musala oyo ya compilation. Toyeba Fayulu azwi combien de pourcent. Tshisekedi azwi combien de pourcent. Ramaphosa azwi combien de pourcent. Ngai nakozonga mpo nakoyebisa bino ndenge nini tokosala. Tokani Victoire la Bino. Merci beaucoup. Et tout merci à Andy. Procès verbaux, nous sommes.
PCC, Nabandeko ya Union Africaine, Nabandeko ya Union Européenne, Bandeko ya SADC, Bandeko ya CIRGL, Bandeko ya CEAC, Bandeko nyonso wana, société civile, Bandeko ya mouvement citoyen, Baya, Totanda ba PV wana. La vérité est sûre. La vérité de quoi? Vérité à urne et l'Igoloba. Biro Oyo. Et du Megi Boni. Bona pourquoi? Tango Bakomaki, par résultat, Tomona Kiyango. Toyokani? La Cour constitutionnelle, Tango Tokokotsa Mikanda, Tokoloba. Babengisa CNI, Babengisa Batonioso, Naba témoin, photo tanga, résultat, bureau par bureau. Et alors, Yasuka, Nekolangaï, Moto Oyo Azana raison à Bangakate. Pomoni le corps na Bibili à ma komaki, ma maman dit balé basa roué la moana. Oyo, tango balobi ma kata moana, ma kabolanda munda mo, ma magiri. Kolo la moana, a mono na ki, la boite. Go kata moana na ngai te poza ya ngai. Bato oyo, bakanisi ete, basali kuzo ba wana ya nomination. Bâtir la mission de la Cour constitutionnelle. Pour la Cour constitutionnelle est annulée par l'élection, et Zali Bouzo Panabango. A voté la mission. Tokani, par résultat est Zali, M. Nanga, où il y a bien Sambelaka, a eu la mission de papier Wana. Biso toko telema toyokani namuka toko telema po nako reklame resultat wana eza bolete meme na biblia balobi yango botanga bokende komedite Esdras 10:4. Lève-toi, car cette affaire te concerne. Vous avez été Pogosala Nini, Motomoko ala la tête, Motomoko te ala la pongi à ma bébé. Bisognoso, Tosongo la miso, Bisognoso, Motomoko na biso. Réclamer victoire na biso. Ça va être victoire et Zali à peuple. Victoire Yanani. Victoire Yanani. Nalobaki Boye. Nalobaki Boye. Nalobaki Boye. Tango. Nalobaki Kenaza candidat commun. Nalobaki victoire aux Ayangaï Tzali en Zambie. Nzambe awa na se nani a représenté nani. Donc victoire des alliés à peuple. Est-ce que peuple a koti kabali ma victoire na ye? Est-ce que peuple congolais a koti kabali ma ye victoire? Yango na lobi la mouka.